Oui Seigneur, je viens te témoigner toute ma gratitude à travers cette petite partie de mon histoire avec toi. Sopande motema nangai na loba nyoso salelinga ye oyo salelanga eleki minene na ye na yo Yesu ye kosopande motema oyanga engai nazipe lisolo akobeta ya kobetela baninga nangai. Na loba nyoso salelinga ye oyo salelanga eleki minene Yawe nga moto bazalaka obenganga Salomo opikolanga ina salon okotisanga na chambre olandinga ina chambre okutinga netoko ozwinga netoko omatisinga na mbeto olandinga ina mbeto pesinga pongi. Osuki wana te olandi ngai tina pongi ba cauchemar ba attaque ya butu tu ya gagné bandoto nanga ekomande barema Yawe ozwanga mosika na ngolu na yo olatisanga chemise kaka na ngolu olongelanga bitumba kaka na ngolu atalola na kokota na ngolu. Olingo na yo Yesu na ngaye etindinga na yemba lo yembo nagumba mabolongo ya motema na ngai nabwaka motole na bibebo na ngai nafongoli robine ya masanjoli ebongo nasopa maloba mpaka malasi naloba nyonso saleli ngaye olongisanga mongu na satana oyo ezalaki mosika ekomi pembeni oyo esipete nyonso ezalaki makasi okamwisa ngai ndenge omesana kokamwisa nabala nasala eforte Yesu naboti nasali eforte nakoma mwana nzambe na makasi ya nzoto te okomisanga mosali na sala eforte o nyonso wana Yesu nzambe na ngai olingo na yo mpona ngai mawa na yo mpona ngai Et c'est nous qui m'y en a monté maillot, salut.
longola maladie obenga na souci osilisa kolela na kati na Yesu latisanga nkembo ekomi yanga qualité nayo yawe nangai papara wanga nangu nenge nini miso bila kanayo hey olingo nayo onangai mawa nayo onangai nyoso yayo ekomi yangai elunga nayo ekomi yangai esengo nayo makasi nangai Kimia ozali, ekomi yangai.